continent, que toute l'Afrique. Parce que bamission Sikoyo bango baza plus de Congolais ke Bacongolais bazalaki kuna. Zali na omoni lelo na communauté na biso congolais, na mambo ebele tokoma kotia parti pris, tokoma kotia fanatisme. Donc Congolais lelo aa na besoin, place nyonso Fally ozala, il faut Ferre azala yango quelque part. Congolais aa na besoin, place nyonso Ferre ozala, il faut batanga nkombo ya Fally. Alors mutu na mutu wana bagoût, mutu na mutu aa na rôle na ye oyo azojouer, même si ils sont tous des musiciens, mais impact sur la musique eza ndenge moko te. Ozo comprendre? Toyeti oyo awa na makambo ya francophonie esalemaki, on sait que les Gaulois banda koyemba ke Ferre moto azala parmi bato oyo baofungola francophonie, mais or c'était pas le cas, c'était Fally Ipupa moto azalaki choisi mpona kofungola francophonie. Toyebi guerre oyo ekomaki. Donc lokola Fally afungolaki francophonie, il faut mpe Ferre aclôturer. Toyebi guerre oyo ebendana. Ferre alakaki peuple congolais par rapport ya concert na ye oyo abete na Marseille. Mama Denis. Après ayaki kodiembelaka concert wana, bafond eyekee na Goma, elekaka ya boye. Werrason na ye otiango na concert oyo abetaki Paris Grand, soki Grand Paris, soki nini, atiaki yango, eleki mpe kaka boye. Ozo comprendre? E toye côté ya, avant on a touché pena mingi, toye côté ya Koffi Olomide. Koffi Olomide aujourd'hui, c'est un artiste congolais, mais il faut totala mpe comportement ya Koffi. Anisa na Zaina, lelo ndenge oza boye, so osalisi feti na yo au nom des Congolais, obenga tous les Congolais te. Déjà obenga Congolais oyo azalaka nao bien. C'est ça. Ozo comprendre? Obenga mutu oyo oyebi ke ata na telemi na kiti na nga, otie eloko te, na mai na nga, otie eloko te. Donc tu es sûr des gens oyo obenga. Ozo comprendre? Et Koffi Olomide lelo na sur la musique aza presque na baproblème na baartiste nyonso. E nayebi te critère nini esali lisusu bakata Wera mpo ya mosusu. Wera mpe aliaki au nom de bana Goma, il est écarté. Ozo comprendre? Non, c'est référencé ka mokie na maloba Ferre na émission batiaki yango lobi ya jazz. Ferre alobi parti moko, alobi musique ya business, donc ya kosala musique ofele te. Donc batuni ye soki abeta na Wera, abi mpo ya beta na Wera, déjà babeta. Il faut il faut mbongo. Producteur atya mbongo. Wera azwi cachet, ye azwi cachet. Donc après babeti. So tocomprendre bien, conseil ya solidarité oyo ezalaki mpona mbongo ekota, batinda éducation ya Goma, ezalaki ke conseil ya ofele. En fait baartiste bazwi eloko te. Baartiste baza na cachet te. Cela prouve quoi? Olakisa biso de combien toi tu aimes ton pays. Ozo comprendre? Déjà 40 minutes oyo Fally aprestaki ou 30 minutes, ça vaut beaucoup d'argent en termes ya cachet. Toyebi lelo Fally mpo ata na bafestival oyo aprestaka 15 20 minutes, pas moins ya 100 000 $, mais il a mis son temps. Amemi F Victime. Mobimba. Ça donc na déplacement ya orchestre wana, ni 10 francs ya producteur, ni 100 francs. Il a boye. Dernière fois Reddy Remis abimisaka album, c'était quand? Ah. Mais tala Bataclan ya Reddy. Reddy asala sold out ya Très bien. Ezanga kaka 100 personnes bakokana na salle oyo. Eza manque ya organisation, eza mpe kofungwama te. Yaka nanu place nga naza. Ya olobaki il a au moins 10 11 chansons, akoyemba mpe na soirée. Oh, bon, base retrouver. Mais manque de communication. Communication et organisation. Je te dis, il y a des Congolais oyo baza na Paris, mosusu baa na Kinshasa, bayebaki te ke Lacoste ana conseil naka pour baflatter te. Fally Ipupa lelo, mpo baartiste yana bakoma obenge yaya na age na bango. Fally mpe azalaki na bagrand frère lokola bawili bula, mais ano prouve nano de quoi il est capable. Ozo comprendre? Ah ouais. Baprésente biso mambo, toza fier na bango lobi, parce que baFally baoleka art etikala. À l'époque, ntango baFally na baFerre na baHéritier bazalaki na baorchestre na bango na balacoste, bapapa Madilu, bapapa Wemba, baartiste nyonso oyo ya troisième génération, to banomona bana wana bandolo bani relève. Ko lelo tozwi mpe baFally, baFerre, banani banani, baodéclare banani barelève alobi na rumba bate. Ayembisi bakiti. Bosikoyo Mignon. Mignon ata na nzembo ya malonga. Te, aza kos'appuyer na bawa. Te. Batonisa mpona soni yaya, soni yaya wapi? Fally abengai biso makambo ya Wazekwa ti. Soki ezalaki mpona soni, le jour où Fally kutu ye mo azalaki na salle, mais bawarrior mpe bamoni ke bazalaki ya mosusu okipe, bawarrior mosusu mpe balembe na bango, bawarrior mosusu babaki toyaka concert ya Fally, ya Wazekwa te. Donc Mignon Abraham atieka pa isefere ya tia date. Ah, c'est ça. Tomoni mpe. Et voilà, mes très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous capter sur votre chaîne Zaïn Officielle Télévision et GM Pro Télévision. En tout cas, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Merci pour la fidélité et confiance. Vous avez ça de partout. En tout cas, merci de vous, hein. En tout cas, bah, moment, je suis avec délégué bawarrior Mars Ngunda. Avec lui, on essayer de parler tout cela, tout sauf rien, parce que l'actualité, ils ont toujours wana kodominer tout simba simba, parce que on a béni Mars Ngunda, délégué à bawarrior, c'est qui a les matières et ça. Un grand merci à bino nyonso soutenir biso Zaïn Diamant Noir, bobenga so de partout. Ba gros bisous à vous. Avant nazo invité na ngana pesa ba merci na bato basalaka Diamant Noir azala maki toso omoni nga vraiment boye grâce na bango ba soutenir biso spirituellement, physiquement, moralement, financièrement. Eh, bango sama bango mobulu na banda bono mama Rachel na Numbia depuis bien. En tout cas, mama, ba gros bisous à toi, des familles mobimba, iboto mobimba, ba koko à toi mama, sans oublier ya Buno Lubika, mbongo ya propre depuis États-Unis, bola moleki telema ebele. Nabosani mpe te Nike Kuba ya Nike Kuba, mofunika bana Kinshasa, précisément na Yolo. Bambote mino ebele to nabwaki plus un te naza vraiment ingrate. Un grand merci à toi, Junior Takizala, papa lekeleke depuis États-Unis, babi depuis États-Unis wana, Chicago précisément. Ba gros bisous na en tout cas na ma dollar te, ma 100 $ te, 200 te, 300 te, 400 te, 500 te. Junior Takizala, papa lekeleke, l'homme fort, moto ya dollar alia na bato kitoko makasi. En tout cas, nabosani mpe te ya Jano Binano, ya Jano Binano, bagros coucou à toi. Marche Ngunda, nayambi yo, plaisir ya trop. Balanda so nazali na officier balanda mpe na GM, tomeka mpe tosola, plaisir ya koyamba yo. Merci beaucoup, Zaina, Zaina mwana mvwama. Merci na ba babone nyonso balandaka biso, surtout bawa ya ngai bazalaka mingimingi na GM Production. Namoni bongo pv ya petit na ye Mayo Star. Donc napesi mpe mbote na baabone nyonso ya Zaina Officiel et puis bawarrior de partout. Donc yo oyebi kaka ke biso yaka tosololaka. O chaîne na bango, hein. Voilà. Bas'abonner. Bacontinue, bacontinue kos'abonner, bacontinue kos'abonner, parce que avec nous ils ne seront pas déçus, parce que biso toyaka pena na évangile selon kaka ndenge ezalaka quoi. Donc merci na yo na invitation, je suis là. Bambote nani? Bambote. Bambote, bon, bambote na napesi déjà pire vie ya petit na nazalaka na vie moko azwaka nga en charge, mwa maladi bwasungi yo, mwa mpiaka bwasungi yo. Donc wana ange gardien na ngai, vie na nga Mayo Star, napesi yo encore une fois bambote. Napesi mpe la dame de fer. Donc namoni bongo comment na Adassa Kena, la superlatif, la maman des étoiles. La maman des étoiles, sans oublier. Bambote, Sofiana, Sofiana, donc. La maman des étoiles, au beau numéro. Aigle jaune. Aigle jaune. Jaëli, beaucoup à toi. Et puis, happy, happy à toi. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, la sœur, donc profite bien. Et napesi pe bongo mbote na Sofiana Lukoni, donc mbote na yo. Merci beaucoup. Aigle. Jaëli, bah, gros bisous à toi en tout cas. Babi, moi, ça appelle ça pour ça. Otali mwasi okumisi Nzambe. Jaeli, bagros coucou à toi. Toya elongi so tosala te ka po toprésente oka ba joyeux anniversaire, po biso bajournaliste tokenda nango ka bona micro toujours. Toujours. Délégué, bango tomeka mpe tosola, parce que baactualité eza, tomonaki 2 jours aeleki déjà concert solidarité. Solidarité, but nango ezali no nini? But no ya concert ya solidarité? Bon, concert ya solidarité, lorsque to baobenga yango concert caricatif, c'est dit que bato baa na besoin barécolter bafonds mpona eloko moko quelque part. Et concert wana ezalaki vraiment organisé mpona bandeko na biso oyo baa na Est actuellement. Toyebi ke Est bitumba ezali, toyebi ke na Est bagénocide ezosalema, toyebi ke na Est il y a des viols, il y a des choses oyo tokoloba yango na télé te, parce que quelquefois ça fait mal ya omona bandeko na biso, bacompatriotes congolais, baza torturé, baza blessé, baza tué. Mais organisation wana ezalaki plus parce que bazwa fond. Toyebi ke na mboka na biso beaucoup des artistes balie na nkombo ya Est, beaucoup des artistes batiaki baorganisation na bango sous prétexte ke Soki mbongo ekoti, une partie ekende esika bandeko na biso oyo nga na tomela mai, tozolia lipa, me bango heure mosusu quelque part baofele moko bolokwa babiso oyo lipa eza te. Donc baartiste ebele bakosi na nkombo ya bato ya Goma, et au fur et à mesure baokosa na nkombo ya bato ya Goma, biso mpe peuple congolais tokomi koéveiller. Donc tokomi kodésannoncer bamakambo na bango wana, et puis oyebisa bato ke comment est ce que artiste oyo alobaki mbongo soki ekoti eke na Goma, mais concert yango esila une année, 3 mois, 5 mois, 2 ans, yango oyo bato ya Goma bazwaka eloko te. Et je félicite encore l'initiative, baorganisateur bacomprendre peuple congolais place nini idée ezalaki. Bamoni mpenake non, Congolais azolela na Kinshasa to Congolais azolela na Paris pour quelque chose oyo elanda Goma, c'est que bato ya Goma mpena baozanga. Et pourquoi pas organiser un concert oyo esalaki to récolter bafonds, totinda ou bien tokende nango biso moko, tokende osunga bandeko baa na problème ya lipa, bandeko baa na problème ya kolala, bandeko baa na problème ya nourriture. C'était ça le but ya concert wana, et je pense que concert elekaki nango bien. Concert elekaki bien na kati wana, mais par rapport ya basélection, parce que sélection esalami wana, tomoni Fally Ipupa, Maître Gims, Dadju, Gaz Fabilous, tomoni bongo bazalaki baya Levis, tomoni bazalaki mwa pamba baDidi Stone, et puis bref, tomoni bamusicien na biso ya Congo, bacongolais basanganaki, pourquoi pas mpe baivoirien, bamboka ebele, baSidiki Diabaté, tomonaki bango wana. E sélection wana, lelo oyo bato ebele, bamusicien bazoloba sélection esalami wana, fallait pas bamusicien wana babeta, fallait pas bamusicien wana. Kasi babeta. Nga ntangelo bamusicien. Mais ntango tosolola ti fallait banini babeta? Fallait Ferre Gola, Werrason, Koffi Olomide ambassadeur, JB Mpiana, Innoss'B. Parce que bamusicien babeta, bango baza plus de Congolais ke bacongolais bazalaki kuna. Zaina, omoni lelo na communauté na biso congolais, na mambo ebele tokoma kotia parti pris, tokoma kotia fanatisme. Donc Congolais lelo aa na besoin place nyonso Fally ozala, il faut faire azala yango quelque part. Congolais aa na besoin place nyonso Ferre ozala, il faut batanga nkombo aFally. Alors mutu na mutu wana bagoût, mutu na mutu aa na rôle na ye oyo azojouer, même si ils sont tous des musiciens, mais impact sur la musique eza ndenge moko te. Ozo comprendre? Toyeti oyo awa na makambo ya francophonie esalemaki, on sait que les Gaulois banda koyemba ke Ferre moto azala parmi bato oyo baofungola francophonie, mais or c'était pas le cas, c'était Fally Ipupa moto azalaki choisi mpona kofungola francophonie. Toyebi guerre oyo ekomaki. Donc lokola Fally afungolaki francophonie, il faut mpe Ferre aclôturer. Toyebi guerre oyo ebendanaki. Lelo bango bazongisela biso yango na initiative oyo eza ya ngai te, ya yo te, initiative ya mutu moko azwi pour le bien-être des Congolais. Déjà Werrason auti kobeta Adidas Arena. Werrason eloko sikoyo bamusicien na biso, nga bapapa, bapapa wana tu wana bavie wana, na comprenaka te crédibilité batia yango wapi. Donc omona ke ils ne sont pas sérieux. Comment un papa de 48 ans, de 50 ans, de 56 ans opasse na télé pour dire que concert na nga na obeta, soki mbongo ekoti na kabola ou 50 ou 30%, nakende otikela bandeko na ngai oyo baozanga? Mais yo, concert ebetami ti ebandeli ti suka, concert mpe esili, tozela sikoyo oyebisa biso: bon, nakotiaki boye, ata tozala na traçabilité ya montant te, mais au moins j'ai na débloqué autant mpo natikela bandeko na biso. Eleka inaperçu. Ferre, Ferre alakaki peuple congolais par rapport ya concert na ye oyo abete na Mars. Mama Denis. Après ayaki kodiembelaki concert wana, bafond eyekei na Goma. Elekaka boye. Werrason na ye otiango na concert oyo abetaki Paris Grand, soki Grand Paris, soki nini, atiaki yango, eleki mpe kaka boye. Ozo comprendre? Et toye côté ya, avant on a touché pena mingi, toye côté ya Koffi Olomide. Koffi Olomide aujourd'hui, c'est un artiste congolais, mais il faut totala mpe comportement ya Koffi. Anisa na Zaina, lelo ndenge oza boye, so osalisi feti na yo au nom des Congolais, obenga tous les Congolais te. Déjà obenga Congolais oyo azalaka nao bien. C'est ça. Ozo comprendre? Obenga mutu oyo oyebi ke ata na telemi na kiti na nga, otie eloko te, na mai na nga otie eloko te. Donc tu es sûr des gens oyo obenga. Ozo comprendre? Et Koffi Olomide lelo na sur la musique, Aza presque na baproblème na baartiste nyonso, aza presque na baproblème na bato ebele. Ozo comprendre? Ferre Gola, toye na kati wana, Ferre Gola na parmi organisateur wana, Charles Tabu, toyebi ke baa na dossier na justice. Est ce que tozwa Charles Tabu azwa liboma ya obenga mutu oyo amemi ye na justice? Du côté ye azalaki ye mosusu na raison, parce que toyebi annulation ya concert ya Ferre ezalaki ke manque ya achat babillet. Mais Ferre a décidé komema Charles Tabu na justice, soit disant ke bango basali concert na esimba te. Donc soki ezalaki nga organisateur, ke nana mutu moko na justice, ke ye aza artiste, déjà automatiquement il est écarté. Et nayebi te critère nini esali lisusu bakata Wera, mpo ya mosusu Wera mpe aliaki au nom de bana Goma, il est écarté. Ozo comprendre? Yangiama. Nini lisusu esali ke bakata Kofi? Parfois Kofi mpe aza nano rancunier et tout, il est écarté. Papa Chéri. Papa Chéri, bon, il faut pas oublier que il y a des artistes oyo bazwaki invitation na nini. Mais ba, pourquoi bayaki te mpe baprestaki te? Mais ndeko na ngai, ekalaki bango. Ndeko na ngai, il faut toyeba ke nao se référence ka mokie na maloba Ferre na émission batiaki yango lobi ya jazz. Ferre alobi parti moko, alobi musique ya business, donc ya kosala musique ofele te. Donc batuni ye soki abeta na Wera, abi mpo ya abeta na Wera, déjà babeta. Il faut il faut mbongo. Producteur. Atya mbongo, Wera azwi cachet, ye azwi cachet. Donc après babeti. So tocomprendre bien, conseil ya solidarité oyo ezalaki mpona mbongo ekota, batinda ndeko so agoma, ezalaki ke conseil ya ofele en fait, baartiste bazwi eloko te. Baartiste baza na cachet te. Cela prouve quoi? Olakisa biso de combien toi tu aimes ton pays. Ozo comprendre? Déjà 40 minutes oyo Fally aprestaki ou 30 minutes, ça vaut beaucoup d'argent en termes ya cachet. Toyebi lelo Fally mpo ata na bafestival oyo aprestaka 15 20 minutes, pas moins ya 100 000 $, mais il a mis son temps. Amemi F Victime. Mobimba. Ça donc na déplacement ya orchestre wana, ni 10 francs ya producteur, ni 100 francs, il a fait ça pour son pays. Et baartiste mosusu oyo bazwaki invitation wana bacomprendre ke naote obeta eloko yango na 10 francs te, na eloko te. Concert oyo to batala, événement oyo batala yango na fanatisme, mais batala yango na miso ya bascientifique, batala yango na miso ya bato ya mayele, bakokomprendre que beaucoup des artistes congolais balingi Congo te. Balingi Congo te. Quand beaucoup des artistes congolais balingi Congo te, mais côté ndeti ya choix ya kosala liste wana, ebele balobi bato baza ba bato mingi ya Fally Ipupa, parce Fally azali Ferre oya te, parce Ferre aza Fally oya te, parce que toretrouve bakese mawe, toretrouve bato, tokoretrouve donc clique ya Fally Ipupa. Fally mpo moto asalaki liste wana e na ba 12 ebete ba 24 kutu toloba selo esika azalaki na fiche. Selo oyo akomi lelo na milelo, selo oyo abeti te, selo oyo aleli aleli abi Fally na brigade balekiseli. Zaina, lelo na musique na biso 24, yo bimbongo oza wana te, mais 24 ebetami. Yo bato oyebi biso eloko mo lelo na musique na biso, moi je comprends que moni bato nyonso bayaka kolela au nom de Fally na musique. Fally asali biso boye, Fally main noire, Fally boye. De l'autre côté baopesa Fally pouvoir moko oyo Fally ye moko ayeba te kazala nango. Ok, très bien. Ozo comprendre? Jusqu'à dire que Fally akongo sélectionner na Gims soki aza na podium ou pas. Dans la grandeur, on parle de quel Fally? Fally oyo ya Quartier Latin. Aujourd'hui Gims oyo Kofi en rêvé. Gims oyo Kofi olobaki bapekisaki vraiment mwana nga, mona nga pene nayebaka te quoi. Donc ye numéro 1 avant kutu Johnny Hallyday aza, Gims vraiment numéro 1, olobaki yango te. Donc Kofi musicien oyo arrivaka, maître Gims, kofali wana aosala liste moko boye, so abi Gims ateseka. Mais baloba lo Gims aleka Fally, aleka. Non, mais yango sikoyo toloba, comment est ce que bolobaki Gims aleka Fally? Wa bagolwa mingi baloba bongo. Toya te. Comment est ce que vous dites que Gims aleka Fally, mais l'événement moko boye mpo na bino Gims nde abeti wana, c'est Fally po, alors que toyebi ke Gims na Fally etambolaka te, to elekaka courant elekaka bien te. Le même sele yo toyebi nde sele oyo akenda na Fally. Toyebi nde sele oyo akendaka na Fally, mais pourquoi sele oyo il était retenu? Le problème eza Celeo azala retenu, aza retenu, mais na scène alati mpenza bi abeti kitoko. Donc déjà na scène oyo, c'est un aventurier. Ntango bayebisaki, ah? Oui, c'est un aventurier. Comment ça? Moi, nous, toza mpe na bato baopesa biso bainformation oyo bazalaki na organisation. Celeo aye 2 jours, abengai nanu nani, Charles Tabu. Ah, mais botianga ti makambo ya Congo. Moi aussi, je vais participer parce que c'est les drapeaux qui nous réunissent. Abengaki, oui. Celeo. Abengisi Charles Tabu et Charles Tabu organisateur. Bon, est on va voir, donne-moi 2 jours. 2 jours et l'équipe par Lenny Bidens. Lenny Bidens ayebisi non, jour boye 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 boye, il faut ya po il faut répéter à 2 jours avant. Ba, timing ya répé, c'est le répéta te. Esali ke jour ya événement, bapesi ye, eza question temps, bapesi ye 5 minutes, ye na brigade. Ozo comprendre? Bayesi brigade nde boza boye, bokobeta ngo andiyo. So mpe andiyo te, obeti 2 et demi na yo, c'est le a remplacé 2 et demi. Brigade azwi minute nyonso. Ah. Mais je te dis. On a 24. Eza kutu question ya nini te. Ntango oyebi ke timing na yo eza déjà, moto akoannonce yo azalaki, parce que chaque personne azalaki na annonceur na ye. Oyebi kaka 2 minutes et demi ya brigade ekoki, oye na annonceur na yo ti bon, okotisa brigade. Batiki brigade, ayembi, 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 ayembi. Na retour, brigade aokita na loge, Celeo atelemi boye, brigade atelemi boye, Kimbangu atelemi, baofilme bango. Mais pourquoi pendant ce temps, Celeo ayebisa ya brigade telemi, olie minute na nga, ota brigade lokwa azoba? Ah? Nayebi so ti na video na telefone na nga. Batindelenga maloba ebetamaki, Celeo omata te. Aye koganga ke babeti ye 12 après, mais balobaka ba bana Wenge ti bana Wenge ya esprit, bana Wenge moninga akolekelo te. Mais comment est ce que nga na bapesi nga na yo zai na yo na Max, après yo yo okei, après Max alandi yo, il faut bozwa 2 minutes, 2 minutes. So de namoni olekisi 2 minutes, na yo okita oyo to na oya na place na nga, ocomprendre? Mais sikoyo otiki moninga consommer tout le reste des minutes, akiti mpe kokota mpa okota, bokutani na ye boye ndenge na Osele tolandi badiri, nalobi ke fallait kamata bayebisi minute déjà, ndeko na lie mwasa. À qui la faute alors? Brigade Alexis ndenge aleki na esprit mpo ndenge akendaka na brigade internet. Brigade sikoyo ayebisi nga na noko omoni sikoyo place oyo yo ya komata. Ezali déjà touche, basimisaki déjà touche, ye ayeba ete sala. Mais fallait azala mobali te, bana Wenge ezali na Soki mpo na nga, Celeo afalaka ya te, mpo ndenge ayedaka bongo 12 déjà. Fallait ya te. Fala ya te. Aya te ndeni? Kasi nde ekendaka ti po place na nyonso ezali mabela aigle, enge esimba te, esopi ye mabe. Ngai nanu kutu mabela aigle, mabela aigle te. C'était le Congo, c'était pour le Congo. Déjà moi, je félicite l'initiative oyo bazwaki place oyo bato. Yo félicite yango, mais tolandi bapatch, tolandi banani, baken mpe tolandi bato ebele, banani oyo, ndeko nani, sere na biso oyo, bavirginie ebele balobi, nauti mpa kolanda bango, badiri na bango, balobi conseil wana eleki na perci, message clé ezalaki te. Message oyo oke boza kolela na bandeko na so ya Goma ezalaki te. Fala alakisi so kaka makinu boudin kote koyemba, yembi te kaka 207. Donc eleki ata eloko te. Normalement eza eloko moko boye, ifalaki Innocent aza, parce que aza moto agoma Innocent bomiati ye. Ferre Gola alingi amema message clé parce que ayembela bapeuple ya Goma. Ferre Gola aza na bafondation, Ferre falaka azala. Déjà, ndeko na ngai, ça fait combien de temps guerre oyo ya Est eza? Okoza na idée depuis le début ya guerre ya Est ti lelo? Ah, eleki déjà ata ba 10 ans, hein? Plus de 10 Donc ans. Guerre ya Est ebandi na 1995, après lelo toza nango 30 ans déjà. 30 ans, oui. Donc na 30 ans wana, combien des événements oyo esalema na culture congolaise? Il y en a beaucoup. Na 30 ans wana, Kofi abeti bazénith, abeti babercy, abeti baolympia. Na 30 ans wana, Wera 4, 4 zénith, aya na Bercy. Tous les artistes congolais pendant on na Est ezandaki kopelaka ya moto, parce que ça fait 30 ans aujourd'hui oyo mboka na biso so lelo masasi ebeti te, lobi ebeta, mais vie ya congolais econtinue, vie ya bagomatricien, ya bandeko na biso ya partie ya Est de la République ezocontinue. Donc biti ya concert ezalaki te, tokende kolela, eza na message moko te oyo bakoka kopesa wana na en plein concert oyo eleki badénonciation oyo ministre ya Affaires étrangères asalaki na baassemblée ya ONU. Oyo eleki, président Fatshi asalaki liboso ya baprésident de la République ya monde. Sikoyo message wana balingi bapesa yango lisusu epa banani? Parce que s'il faut parler, Fatshi avait parlé au devant des hommes d'État. S'il faut dire, notre premier, notre ministre ya Affaires étrangères avanda na assemblée ya ONU oyo badécideur ya monde bavandaka. Il a parlé de Goma, il a parlé de l'Est. Est ce que tozalaki so na besoin ya kopesa message? Message yango towando s'adresser epa banani? C'était pas le problème. Problème ya concert wana ezalaki, on sait que le Congo toza na guerre, toyebi ke na minute oyo baobundisa biso, mais pendant où toza na processus ya paix, parce que processus ya paix ezalaka na dialogue to na masasi. Donc toyebi te ezoleka so mpe FARDC azobundisa barwandais kuna mpo tozwa mabele na biso. Pendant où baobunda, quelque part il y a des blessés, quelque part il y a des gens oyo baozanga mai, quelque part il y a des gens oyo baozanga esika kolala. Donc à quoi faire? Pourquoi ministre ya Justice asalaki récolte de fonds na baéglise soki ke ezalaki important te? Baaka na posa message endeko so bazalaki Congolais aye na besoin kaka ke todénonce. Pourquoi appel de fonds esalemaki oyo barécolte beaucoup d'argent eke Est? Po balobi eza association ya ba deux fois deux fois. Te, ndeko na ngai, tozala na kota bato ya mayele, s'il te plaît, esunga ngai. Récolte yango esalemaki parce que bahomme d'État na biso bacomprendre ke peuple oyo ya Goma baa na besoin ya aide, baa na besoin ya kolia, baa na besoin ya kolala. Donc esenga nini? Esenga moyen. Basala appel de fonds. Appel de fonds esalemaki na baéglise, baartiste basala yango sous forme ya concert. Moni différence oyo elekani na baéglise: bopesa mbongo, bandeko biso baa na Est. Baartiste bamoni moyen ya kosenga ngo, totelemi boya te, bosunga te, tosala concert, mbongo ebima wana, tokende nango tosunga bandeko. Toza besoin ya kodénonce eloko te, parce que processus ya paix, nga te mona osala yango. Quelle que soit les dénonciations oyo nango osala, soki état na bino ya makasi te sur le plan diplomatique, sur le plan armé, bokozwa mpe te. Donc wana eza charge ya l'État, charge ya un artiste qui est conscient à comprendre que mpona beta concert mpona bandeko na ngai bazwa mai. Nde omonaki initiative wana ya bacongolais oyo bandimi kogaspiller temps, bandimi kogaspiller énergie, batie bamoyen na bango en jeu mpo concert wana eleka bien, mpo bazwi ata 10 franc te. Est ce que nga na yo nde tovandi boye, il faut tobetela, toloba makambo baFerre, ya baWera, ya baartiste ebele oyo mpo na bango il faut mbongo nano avant baprester, to tolobela, tobetela baartiste maboko oyo babeti concert wana ya ofele? Babeti ofele bo Sidiki Diabaté pa ayaki kaka ofele. Tous les artistes qui étaient venus baye ofele. Diabaté déjà, pays na bango baodénonce makambo ebele eleka na Est. La plupart des pays africains baza pour Congo et bamonaki initiative wana eza bien tant que baartiste ya kosoutenir bandeko na bango baartiste congolais. C'est yango wana babengi yango concert caritatif Solidarité Congo. Quand on parle de la solidarité, tomona uni. Nalandi mpe kote ya bagouve, balobi association wana bangai baya te parce que association ya ba deux fois deux fois. Est ce que gouve ya mayele? Ah, tosolola nga nde na boye. Bagoto. Yoka, nayebisa yo. Bakoya place. Yoka, na ntango otanga gouve, nga nde na boye, banda na banda ntiki, nazwa na se ya 65 % te, nazwi 62 mpo nanga mokie na G3. Koloba pena ya moto ayebi réfléchir, na moto ayebi, ayebi pena makambo pena ke Association banoko ya mibali wana eza ba deux fois deux fois, mo mibali ezala ete. Déjà ce sont des faibles. Moni moto alaka na gima te, moto amayele te, aoyeloka bainjure ka bango babaka yo arene eza sala ba deux fois deux fois. Obosana te ti gouve aza parmi bato oyo babaka yo arene eza sala ba deux fois deux fois, mais achange langage jour Ferre atiaka date. Est ce que lelo lisusu toloba soki topesa moto abongo crédit? Parce que oyo eza première édition, oza comprendre? Et pendant où guerre esili nanu te, bakosalela yango tournée. Babi meno ekomi partout. Bakosalela yango tournée elongwe ndenge elongwe na Bercy, baye to na Stade de Martyr, bake to na Masamba Débat, bake to wapi ou tournée wana barécolte bafonds mpo na bandeko na biso. So lobi babengi Ferre, kasi tolobi mpe Ferre na Charles Tabu babongisi. Ke Ferre mpe andimi koya kohonorer pays na ye. Problème mingi ezalaka kaka soki babengi Ferre te, babengi Fally, mpasi problème ekomaka. Mais soki babengi Ferre, Fally ake te. Fally ake te, ezala problème te. Yango na oloba, le problème ya golo eyaka nini? Problème ya golo eza ke Fally aleka to bango baleka. Ntango Fally aya, baloba ke moni. Alandi. So ezalaki place na Fally aya te, Ferre abetaki nge. Ezala problème te. Bawawa basala problème te. Ce sont les rêves oyo bango bazalaka. Moni bagolo bazalaka esprit faible. Oh, mais ce sont des faibles. Yo mona golo mutu? Ah. Ah, golo aza mutu. Mais nalida, tala. Bagolo bayaka mobondo. Mobondo ya wapi? Kolobaka biloko wana te. Omoni timing, omoni aspect ya concert wana, bariva yango. O Ferre abeti nanu aspect ya concert ya lumière ya modèle wana te, synchronisation ya lumière na so Arnaud Maduma nyati boye, bamwinda to elanda lokola dumer, bachaka baconcert wana. Ferre abeti nano te. Siko nde bamonaka ke Fally amataki, ata après 10 minutes batikela ata no Papa Hervé. Rêve na bango eza yango wana. Ozo comprendre, c'est un Congolais. Soki mpe ke oyo esalemi ake te, yalobi mpe akokende. Bazalaka bacongolais bango nyonso. Ntango bato baofinga ba deux fois deux fois, c'est que papa Redi Amisi pas deux fois deux fois. C'est que Spawn Makitosh pas deux fois deux fois. C'est que c'est Léo akumisaka Poutine pas deux fois deux fois. Mais c'est le langage échange. C'est que Gims pas deux fois deux fois. Ce sont des faibles, Zaïna. Ce sont des faibles. Tous les cancers tape wana ba concert. Mas délégué, ba concert ezongi. Ba tomoni ba fiche, tolali, tolamuka, fiche ebwakami. Toye tolamuki, Robinio Mundibu. Du théâtre de Gym. Affiche le 7, hein, si je ne me trompe pas. Le 7 juin. Le 7 juin awa. Tomoni vient so Werrason. Et affiche wana so na moni kabu na koki te. Vere. Le vient son wa. Ninja. Non, quoi, ninja do abi open zaro. Ninja Condor. Werrason déjà atie affiche. Koto pe Héritier, l'homme de Paris. Affiche. Tomoni sunani. Baze belé, hein. Mignon Abraham. Akobeta na Lorient. Akobeta. Bill Patie na Zénith ya Lorient, il faut zala, je pense. Parce que baconcert yango nyonso ebetama, tomeka to réfléchir. Parce que toyebi biso nyonso, moto azongisi baconcert po to Fally Ipupa numéro 1. Elelo baconcert ezobetama wana, bango nyonso wana. Concert nini oyo mona okoki kopese oyo bafanatiques bie bafans baozela yango vraiment mingi baconcert wana? Parce que jusqu'à présent, Aigle Fally Ipupa, biso toozela na Focus Stade de France. Baconcert ezobetama parce que eleka mingi na Percy. Déjà lelo. Ferre Gola mpe ING Arena. Lelo baartiste congolais presque tout baa na mwa bafani na bango e baoyo batie badate wana, baza mpe na banzembo na bango oyo Congolais aofuta billet, akende kotala. Nga, moi, je martèle plus côté ya communication. Franchement, naza parmi bato oyo baappréciaka boulot ya Didier Lacoste depuis ba 2003. Nga nakomi kobanga. Mokili eninga se bongo. Ya pasi. Donc Lacoste aza na banzembo oyo mpe ekokaki kosala inspiration. Oyo ekokaki mpe kosala Congolais asukoli mai. Eloko esalaka nga makanisi po tomesana na bolingo. Zero. Bapoli ye. Tete. Donc aza na bachant, mais eloko ebomi vie, communication. Babivi asola te, alibéra te, asola na bapetits. Eza na Congolais mosusu oyo ngai na ye mpe tosalaka même boulot, mais ayeba ete ke Lacoste ya na date. Ayeba ete ke jour wana Lacoste obeta. Donc bamusiciens na biso, faut bamiser sur la communication. C'est vraiment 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 Mais toloba pata yo moko to baotie badate wana. Oui, Aigle Fally mpe babundi baconcert ezonga na Poto. Toyebi nga non plus de 10 ans baconcert yango obetama te. Aigle abunda, azongisa, eza oka Aigle. Donc abundi mpenza, Lumumba asalaka mpo musique ya Congo ezonga libanda. E lelo baosango na banorme te kaka par Aigle Fally mpe bani moto arespectaka. So ake na Paris, abeti baconcert, bawarrior basepeli, bamoya na bonne musique. Mais Lacoste, toyeba ye grand chanteur. Déjà. Nini esalaka? Déjà la musique na biso, à l'époque, s'il y avait une personne abanda respecter banorme, bazalaki balekaki 3 te. Donc nakoki kotia na banorme ya baconcert oyo baartiste babeta na barespect, eza JB te, JB te, Kofi, Papa Wemba, JB na Wera. Nakotia nani? BaJB na Wera, bato bando fraude trop. Mais pendant na temps wana nyonso, baartiste mosusu mpe bando beta baconcert oyo bando kotisa bato fele, oyo bandaki komise te sur concert. Donc eza monde ya congolais. Kasi wana, eh, pardon, nini, Lacoste na kati wana. Lacoste azala su na nzembo na succès te. Lacoste azala su sur le marché te. Mais ntongo okoki kotia date, oyeba te barisque oyo ozozwa, parce que lelo on dirait apparemment tia date yango ekomi na mutu nyonso. Mars nga mpe nakolamuka tie date, epi kolamuka otie date, baota bainconvénient te na sur le marché oza te. Ata yo yo tokomomona lelo mise tongo olamuka tie date. Nabi boye, Dernière fois Reddy Remis abimisaka album, c'était quand? Ah. Mais tala Bataclan ya Reddy. Reddy asala sold out ya Très bien. Ezanga kaka 100 personnes bakokana na salle oyo. Eza manque ya organisation, eza mpe kofungwama te. Yaka nanu place nga naza. Ya olobaki il a au moins 10 11 chansons akoyemba mpe na soirée. Oyo bon base retrouver. Mais manque de communication. Communication et organisation. Je te dis, il y a des Congolais oyo baza na Paris, mosusu baza na Kinshasa, bayebaki te ke Lacoste ana concert. C'est déjà, c'est un problème sérieux lelo na monde ya lelo ndenge ekende. C'est un problème sérieux. Mais ndenge omonela mpe concert ya Robinho? Ndi bo otondisa. Nyonso lunette. Robinho otondisa, aza na bafani na ye, aza na mwa banzembo mpe e contexte ya lelo et surtout na ndenge makambo yango ezokende, bato mpe balingaka tya nanu boye, baoya na bango obina. Donc Robinho Mundibu mpe ebongo Mignon Abraham? Mignon Abraham asani. Otondisa? Pour l'instant. Mpo nayebi koloba malamu ne parce que teluka e leka yaya. Même pas. Mais côté batib Ngai nabebana, nayebi te, nabebana mais nabeta splendeur babiloko moko boye mpo nazalaka naka pour baflatter te. Fally Ipupa lelo, mpo baartiste yana bakoma obenge yaya na age na bango. Fally mpe azalaki na bagrand frère lokola bawili bula mais ando prouve nano de quoi il est capable. Ozo comprendre? Ah ouais. Baprésente biso mambo toza fier na bango lobi parce que baFally baoleka art etikala. À l'époque, ntango baFally na baFerre na bahéritier bazalaki na baorchestre na bango na balacoste, bapapa Madilu, bapapa Wemba, baartiste nyonso oyo ya troisième génération, to bandomona bana wana bandolo bani relève. Ko lelo tozwi mpe baFally, baFerre, banani banani, baodéclare banani barelève alobi na rumba bate. Donc bango baza plus Fally sosene bafantique. Tikanga na afani nalobela Fally. Yo artiste ekeye studio sans musique, ozo comprendre? Baartiste ya baflatter, nga alingaka bango te. Mignon Abraham nazali alobi na père aleki ya bamalka, père aleki ayesinga, ah, nayokaki album ya Mignon Abraham, asali bafeaturing ya bien et tout et tout. Tozela ebima naozela, mais soki atie concert ya place wana. Et puis sala yango mpe monene. Sala ya monene, nayebi te bato bakoyoka nzembo. Abanga risque te ya Lacoste azwaki, ayembisi bakiti. Imaginez ce que Didier, imaginez ce que Lacoste ayembisi bakiti. Bosiko yo Mignon. Mignon ata na nzembo ya malonga te. Mosusu aza kos'appuyer na bawa. Te, bango nyonso batondisa mpona soni ya yaya. Yaya, soni ya yaya wapi? Fally abengai biso makambo ya Wazekwa ti. Soki ezalaki mpona soni, le jour où Fally kutu ye mo azalaki na salle, mais bawario mpe bamoni ke bazalaki ya mosusu okipe, bawario mosusu mpe balembe na bango, bawario mosusu babaki toyaka concert ya Fally, ya Wazekwa te. Donc Mignon Abraham atieka po ayebisa Ferre ya tia date. Ah, c'est ça. Tomoni mpe nani bango obenga ye Ibrator Ipupa. Ase alongwe mpiana. Te bawarriors bazalaka so babaptise Ibrator Ipupa, aluka visa. Te wana, c'est un grand, un bon artiste et puis Mais apparemment un temps eza Ibrator anda mpe oboya Fally, mais achange langage te, achange langage parce qu'on dirait lelo mpo ozala oyo oza, faut oluka no ozala mpe na aigle. Ezali na wana sikoyo eloko otuna yo mozoba aigle. Non, mpe so te tosola, non, eza yo baloba, eza epano menga mpe na eza juste na mpe na droit ya oloba quand même. Un moko anda kotire sur yaya par rapport oyemba bachant, ando soutenir mpe Ferre Gola, meilleur chanteur tout toyebi, biso toyeba chroniqueur toyebi. Mais lelo langage échange, tomoni ka tolati lomoki photo mbala moko Fally Ipupa, on dit Fally Ipupa ya humanisme mpe aboya nde bamutu te. Fally aloba ngo déjà na émission moko, abi azala na problème ya congolais te, ana problème ya musicien congolais te, ye arrive ya musicien congolais te. Zie na ye etalaka plus au-delà. Donc frère na ye so areconnaître que Fally, c'est son frère. Héritier d'homme de Paris. Ah, wata baspiritas baza. Baspirites baza, ils sont On dirait na bana Wenge, moto alongola bango soni ka Héritier. Abanda déjà kolongola bango soni banda kala. Alongoli bango soni lelo te, ça te mentir. Déjà nga nayebisaka bana ya Ferre Gola te, kaka Héritier moto alongola. Ferre alingaka Wera te, alingaka Wera te. Mais na soni sikoyo olongola bana. Déjà mutu omoni eya na bana mosusu, mwana soki anie existence ya papa publiquement, eh? Yo mpe papa, papa, il faut olongola affection wana, ocomprendre? Papa aza na devoir ya kosalela mwana, mwana aza na obligation ya korespecter papa na ye. Okoma place nga naza, Ferre atikala korespecter Wera te. Preuve ani lobi abi mpo babeta na Wera, il faut mbongo, mais mpo na Kofi, Kofi il est le bienvenu. Donc invité Kofi akoya na ye ndenge nini? Ndenge abi. Mais kasi yo tomoni mpe nani na concert abengisaka Kofi mpe na Adidas, yango mpe ekoma so botambola. Yango nga nalobaka na bana maison mère, si y a un musicien oyo bokozala fier, oyo bokobetela to oyo bokoassistaka ye koleka Héritier, aza te. Parce que Wata ana Donc toloba Héritier aza hypocrite te? Non seulement kozala hypocrite te, il est le seul artiste alingaki kotika Wera te au moment Wera azalaki sur une espoir te. Il était le seul artiste oyo abaki vie na simbi yo toleka vague oyo. À l'époque JB agarda bamusicien et tout, Kofi aa na bamusicien et tout, mais Wera akomi. Mas tochuter déjà parce que ngonga kuna na nsima caméra esinele biso. Hippodrome, Kofi Olomide. Ah, alors ça mpia katika non. Ah, ah bon, Kofi? Bakofi ete bakofi fi boya nani? Baza mama si aza na bao répéter chaque jour. Okosanake rep ya na problème te. Communication mpe yavo mopa oyeke bien parce que aza bafan baozela. Kofi abeti baconcert na balondres na banini, baconcert ya Kofi ekoma plus ba retrouvailles, hein? Les fans de Kofi, bamamo baboti biso na remarqué naoyemba Tchatcho Sorcier. Oyebi yango? Yemba. Tchatcho Sorcier, soki bameme basola rambo, ebandaka ndenge nini? Loba matoi mpasi bazonga na mbula ekoya moye eza nimisa ya mbala. Mama ya biso aomemanga na mokongo, loba matoi mpasi bazonga na mbula ekoya. Mama biso aoyemba ngo, aoyemba, aolamba ema melisa. Kasi baoyo retrouve bachamp. Sikoyo bamama oyo baboti biso lelo, so mama biso azalaki en vie, alia na 72 ans, comprendre? Bafana Kofi bango wana, lo bafana ya Kofi ba bamasa na ye oyo bakoli génération moko, oyo bayoki miziki na ye. Mwana mwa 17 abimi, nga mpe na 17 ans naolinga jeune. Loba bana bainnocent, bapetit innocent na bagaz mawete, baplus na bafani ya bamasa na bango. Ko papa wana boya boya omemela biso ye lelo ke a rempli plus de 80 000 personnes, c'est tout à fait impossible. Même Michael Jackson na âge oyo azalaki anga aza su na capacité. Azo forcer mpe. Mais c'est du forcing. Soki bato baoliki ya wana, ezala ye mosusu 10 ya bapapa baleki 60 ans. Mais nini, lobi lobi awa kaka lia awa, Cindy abeta ye via Jufer vie mbata. Babi vi alingaka mabe, tika. Madame na ye. Alingaka mabe. Vie nde vie bolingo kaka mwana 12 ans. Alingaka mabe. Oka moto puberté. Sentir nga nayebi. Kaka omona wapi bilengi ya Cindy badefisa yango jamais. Vie mabe. Ve ayembela ne bachéri ya na nzembo ya na deux chansons, trois chansons marquantes ya histoire ya basi na ye. Ti yoka te Miss de Miss, ayembela mama Alia, Alia na dernière chanson eza Gros Bébé. Ser na nga Adele Mbuyi ya bana Peto Congo. Kofi anoya Peto Congo chaque jour, biso ba beau frère to ave anola wana atambola na Jaguar ya décapoté. Soki oya abimisi mutu baobwaka mbongo. Toyebi ke fe alingaka mingi evie na biso mpena, soki alingi amipesaka nyonso. So mpe mwasi abeti ye, eza bolingo ti. Biso te moto oloba so babeti yo na litama, opesa litama oyo eza l'amour, donc. Yo mo oza d'accord ke mwasi abeta? Bon, sikoyo so mwasi abeti Kofi, eza bolingo na bango. Toloba bien, moko andimi mwasi abeta ye. Vieux mpe alingaka mabe, ebi vieux mpe bolingo mpo mwana 12 ans mpenza amour fou. Okomona ve ndimi mwasi abete esiko ya biso nini na kati. Voilà, esalaka spasi. Toyoki mpe alongoli bafoto ya badivistone na ndako, bilamba mama ali abwaki. Te, babi abetaki mpo Sinzi abi alongola biloko nyonso na ndako na ye. Abwakaki libanda. Mais apparemment papa soki aningi na age ya kimokolo, esalaka bosana bana. Yango monike mpe na Congo. Yango monike bana ebele na bafamille, so bamoni deya papa bango aleki 60, alingi mwasi ya libanda, oyebi kando epesa makasi. Mpo bayebi deyake mwana wana père déjà nde ya boye, mutu aya operdre. Donc bana bapetaka fort, papa kende te. Na raison, mpo lelo koma papa kaka soki age ya mokolo wana de ba 60. Mais biso bajeune nakogérer na nga wana, mwasi no apale wape na bo mwa libanda, mais oyokende nango na lekeleke, ogérer bango tu. Mais papa libanda ya ndako ya 75 to 60 to bavie deya baokende, azwaka jeune fille mo lokwa ye olembulaki libanda, nayebi so papa kolinda mama na ndako, ozo comprendre? Donc akoma olinda na bana wana, bana yango ta papa seka alingi. Donc bolingo ya botata, il faut to comprendre ke bato ya troisième âge, donc balingaka makasi. Te, vieux abakasa no jeune apeya na énergie. Pepe ye mo moto amibenga. Aboya bobenge pepe. Mais ye mo akomaki, akomi pepe seke mpe atalaka biso mpe akomprenaka. Donc il est le pepe de warrior, voilà. Mais vieux abakasa ba énergie apene matin, métier na ye alakisi moko vivre longtemps ki yango eza problème te. Ata nyonso wana, bwa makufa ye kaka. Ah, c'est ça. Surtout ata nzoto oza bien liwe mpona motu tokolo ozalaki bien, obeki baku mpe bokei. Abwa bakendaki, mais au moins. Mars Ngunda, toshite déjà. So natuni yo question te, ezala mabe parce que tokomi na suka. Stade de France, Aigle Fally Ipupa, tozeli Stade de France. Biso ko bawarrior toza na biso wana, tozela na Stade de France, mais derrière abengela so atuna biso, tomoni na bapage bientôt date, bientôt date, e toyokaki Stade de France mpe eke nango ti 2026. Soki eke 2026, eza na problème te. Déjà ezali na toyebi ke Fally Ipupa, mpona bato ebele, souhait na bango ezalaki ke abeta Stade de France lokola Gims abetaki 20 ans ya carrière na ye na Stade de France. Fally mpe akende ofêter 20 ans ya carrière na Stade de France, oyo ekozala honneur mpona bacongolais, honneur mpona peuple africain nyonso. Eloko obuna boyo asali na Stade de France, tout le monde, tout, surtout les warriors, mais quiconque a défi qu'il Fally Ipupa osala un grand concert na Stade de France. Et les warriors sont vraiment vraiment prêts. Le jour date etiama, les billets vont va et aussi la na ngonga pour les warriors sont vraiment motivés. On a koloba eza kaka ki Stade de France ekozala. Merci beaucoup. Tokomi na suka. Manoir ya Aigle Fally Ipupa, ça va? Ndako na sincère. Zali na tika, pardon, wana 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 biloko mosusu tosimba mo ngai ye nazalaka plus basé na art, parce que art nde otikala. Oyebi série pene ya kala, papa na biso Lwambo azalaka na ndako mo na 12e, ezalaka parmi ba chef d'œuvre. Mais lelo so okei na ndako wana, omonaki ndako ekóma ya mosusu, délaissé, bato mosusu. Et puis ndako ya Mobutu ezalaka parmi ba grand monument, et lelo ekóma ndako ya bavautour et tout. Donc mais aujourd'hui on parle de Mobutu mpona ba œuvre, ba réalisation. Aujourd'hui on parle de papa Lwambo mpona banzembo atika, auti ozwa disque d'or à titre posthume. Eza mpona ndako te. Déjà kose faire luxe eza vie ya baartiste, mais moi je m'imprime surtout côté ya art. Soki baartiste ya biso baosala mambo malamu, on est qu'applaudir. Donc Fally Ipupa azosomba, azotonga parce que c'est son temps. Mais tomoni mpe vie soki aza pa alakisi ndako na ye mpe abongisi so kitoko. Kofi akosa biso depuis bomwana. Omoni seri tokola, toyebi ke Kofi Olomide akala bandako. Talaka anecdote moko babetela biso ke Kabila avandisi bango, atuna chaque artiste: nasalela bino nini? Ekomi to ya Kofi. Kofi abi: pesanga lupango. Kabila abi: ah, bongo yo ndako, ndako no wana ozalaka, namonaka oyo baclip kaka na bandako o te. Na changeaka baparti, eyaka ndako kaka moko, na changeaka bacoin, donc na changeaka bacouleur. Faut dire que ve série tokola alakisaka tokola na image moko Kofi kolo bamituka. Toyebaka Kofi nde kolo, aleki bamusicien tout na bandako to ndako ya kitoko. Donc toyebaki ndako ya Kofi eza suprême ya bandako ya baartiste. Mais lelo tomoni ke ye moko amoni mpenzake badétrôner ye. Mais tongi mpe Ferre, toki mpe Ferre atonga mpe mama na nini. Imagine nini? Hein? Ndako ya okobetela yango to oloki ndako ya star. Mais atonga babi atonga. Atonga na nzela na biso. Moni hein? Zaina na vie ata bato bao critiquer yo sala en plus na ba na ba réalisation yo se justifiaka. Ba imbécile ba gouve na bana na to asalite wana ba ndo yo fali avandaka fali na ndako te fali na ndako te. Lelo bafungola mbanga place Ferre avandaka na place Fally avandaka. Donc ndako ya Ferre ya loka dépôt babomba ba makala na, na, na manoir wana. Ya, ya manoir. Ndako ya na ascenseur na yebisa bino. Ba vie de luxe oyo oh, oh, ntango o vivre moto asepela azala. Ndako wana ba ya ba salle de cinéma. Jour wana Fally Ipupa jour ao visiter so nani wana olakisi palais. Atie ba likolo hein, a lancer défi hein. Émission esili, je vous salue, je vous love. Faut mbongo ebele. Ba grand coucou à vous. Bo s'abonner émission like partager tozali bona Mas Ngunda. Délégué ya ba warrior comprenez alobaka kaka boye afinga te mais mayele kaka toujours. Ba gros bisous à vous hein, depuis États-Unis précisément na Chicago hein, puis en tout cas Junior Takizala ba gros coucou à toi. Bo s'abonner émission ma jumelle Vodi Kalunga madame deux fois mère babi Muswahili na mongo. Quel dio nayebisa bino dégâts. Muswahili na mongo nga siko Muswahili nabali mongo eh jumelle na ngai sono dio abongo nayebi te quoi. Nayebi te ba gros coucou à tout elengi nga nayokaka je sais pas. Tosuki na soni. Émission esili. Bye bye.